Deuxième jour na biso na kati ya Barcelone, sikoyo toye kovisite wenze na bango ya pembeni appartement oyo tolalaki. Eza deuxième jour. Mama Bijou na ngai banda sikoyo kolakisa bino wenze oyo toye. Tozotambola na kati ya Espagne. Wir haben Jordi überall gesucht und guck mal, wo der ist. Wir haben dich überall gesucht, ne? Ja, ich, Kollege. Hm? Haben wir immer ein Bild gemacht schon, oder? Moi, des Ivoiriens Feind. Also, warte mal kurz. Ich Wo ist Jan? Einkaufen. Which side? You look cute. Auch mit dem Rock. Ja. Ata boye, oyo kende basamba likolo. Ja. Sehr gut. Oyo wenze. Balobi oye na wenze, tambola, hein. Si on voit pas ici, on marche d'abord. Ja, wir können weiter gucken. Et puis quand on sort, on va venir encore. Non, tâche, non. Ye na kati ya Matonge, auberge na biso ezali wana mpona baséjour na bino. Botala ndenge mama Bijou abongiseli bino place ya kitoko ya kolia, place na biso ya détente. Toza na malewa oyo tolambaka kitoko na kati. Mama Nadine azozela bino. Botala, tokoti na appartement numéro 5 oyo mama Bijou alobaka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso, toza na douche debout ya propre, toza na lit ya deux personnes, toza na climatiseur. Tokoti na appartement numéro 3 oyo mpe lisusu ezali kaka chambre ya pamba. Na kati ya appartement numéro 3 eza na TV, eza na frigo, eza climatisé, eza vraiment propre makasi. Botala toilette nango. Appartement numéro 5 oyo tokotaki liboso, bomoni sikoyo tokoti na kati ya salon oyo. Salon oyo tobenga yango appartement numéro 6. Appartement numéro 6 oyo ekomaka deux chambres na appartement numéro 5. Botala cuisine na biso ndenge eza kitoko. Toza na bachambre, salon, cuisine, toza na chambre, salon, cuisine, toza na deux chambres, salon, cuisine, toza mpe na bachambre simple. Botala place tobongisi mpona koya kosala mwa repos, bapaya koya kovanda. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko. Appartement numéro 1 oyo tokoti na kati ezalaka, ezali appartement moko, donc eza na rez-de-chaussée, eza na 40 $ par jour. Soki okoya kowumela, mama Bijou alobi kobanga te, mama Bijou asololaka na ye kitoko. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko. Botali, toza na salle à manger. Botali bakiti na biso ndenge ezali propre. Botali cuisine na biso ndenge eza kitoko. Ndako na biso eza kitoko, sécurité eza assuré. Mama Bijou alobi benga ngai, okozala jamais déçu. Botala ndenge mama Bijou abongiseli bino baappartement na biso. Mama Bijou alobi mbangu mbangu nde pema, malembe malembe tokokoma. Botala mosala na biso ndenge ezotambola kitoko. Mama Bijou alobi toza na problème ya mai te, toza na problème ya courant te, toza na départ unique, toza na groupe appartement na yo. Baappartement na biso tobandi à partir ya 15 $. 15 $ seulement, ozwi chambre na yo ya kolala ya bien. Soki mpe okoya kowumela koleka ba 3 mois, chambre wana ya 15 $, tozwaka yango kaka na 10 $. Balobi ya boye bozwi wapi soki kaka epa na biso na Matonge na Irebu A37 te? Mama Bijou alobi solution eza epa na biso. Ya boye nanu ezala te. Tosaleli bino boutique na kati ya auberge. Mama Bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Okoki kozala na posa ya komela vin, okozwa vin na kati. Obosanaki mwa deodorant na yo na poto, okomona deodorant na yo na kati ya auberge na biso. Mama Bijou alobi obosanaki cadeau, kobanga na yo te. Mama Bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Botala ba ombia, botala ba savon ya ombia ya mbuma, ya ombia ya mai. Botala Mama Bijou atie ba maquillage, na tie ba anti-age. Mama Bijou alobi kobongisa loposo eza place mosusu te, kaka na Matonge na Irebu A37. Olingi osombela mutu mwa montre ya kopesa mutu cadeau, okozwa na kati kati ya auberge na biso, na boutique na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Mama Bijou alobi biso nde makambo. Tala, toza na ba maquillage, toza na ba dentifrice. Okoki kobosana dentifrice na poto, okozwa epa na biso. Biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne. Botala, toza même na ba bande hygiénique. Mama Bijou alobi boutique na biso nde makambo. Boutique na biso eza na Matonge na Iribu A37. Okoki kobosana na yo chargeur na yo na poto, kobanga na yo te. Mama Bijou atie tina ba chargeur mpona kocharge telefone. Mama Bijou akanisi bino na nyonso. Toza na ba coton-tige, toza na nyonso na nyonso. Okoki kobosana eloko na poto, kobanga te. Kaka place okolala, place okosomba biloko. Epai na biso totekaka pirate te. Botala biloko na biso ndenge eza kitoko. Oza na mposa kosala motu cadeau, yo oza nango na poto, contacte Mama Bijou na numero wana.